Ouais, bandeko, beaucoup toto solo là. Beaucoup to bandeko langai. J'espère que émission ko les ka bien. Beaucoup to bandeko, beaucoup to solo là donc makambo ezé belé à vos solo là. Beaucoup partager, c'est vrai, nous avons un peu de problème à connexion, mais il y a un peu de quoi. Et c'est un peu de quoi. L'air est grave. Plus que même grave. Vous comprendrez que le bâton Maserati a dit et son pari au téléphone, on est quatre à faute et on a été évité de l'année. Mais beaucoup de bande de merci mingi de vos côtés en tout cas. Parce que naïe pesa pour la. Au moins, on va ventiler les autres qui sont mais peuple en abysse au beau salana. Beaucoup de distraction. Beaucoup de poto sur la bien. Par rapport à Makambo, vous avez mon la média parce que ils ont la bateau mususu, la information tozui parce que na moni ba kuba bateau mususu ba kumi mpeki sa muto atanga komo na ngai te oya ko tanga ngai akomo na ngai petit sokoko ngam tra bing petit sokoko ba ne oya zi message atinde le ke eswa bengo petit sokoko parce que tolinga to fanda to kota na bozoma nete men na sala ngona nko na bengo petit sokoko. Bon, alobi muto otanga komo neta omone agomone yo loko komela e na la tangie mais objectif na ngai za plus ko lobela ete. Objectif eza plus peuple za roi boko tanaka ta distraction te. Parce que eza na ba problème o eza sérieux na mboka na biso. O bazo linga ba distraire diaspora. Bazo kota po ba distraire diaspora. O nyoso bozo mona petit wana sokoko azo loba loba wana eza distraction. Alinga longola bino na objectif. Oh ya biso ezalaka ya détermination pour na ko dénoncer côté mais occupation à côté bino na ba aventure na ye. Nazo tanga kombo na epoko mi ya kanisi ke soki muta tangi kombo na ye mapate ko kitela ye. Yango na sali na kanda na goloba petit sokoko. Mitoman. Ah. Tout droit. Na kanai kaka ndule ko beta te mwana ya mama na mbulo ya yo obeti sa musique balego bino moko bozo mona ke bazolinga ba meto ebisa ki bino ke azo mema bino na distraction le 8 juillet peuple zaïrois bino moko bozo mona momoni makamba zo lo ba wana eza makambo oyo batuna ye ya Kinshasa ba pesiye. Na batu na bango ba kofi po ya komimela bino distraction petit sokoko. Le 8 juillet nde konangai mobiliser po musique o ya un père. O eza na producteur na ngo eza Chilombo na Christian Tshisekedi. Nde konangai senga congé, il faut qu'on frappe. O moins que tu frappe un père wana. Boye ba ke tu frappe na no petit sokoko. Na batu ya gouvernement. Tala batu mususu. Mutu azo bela maladie ya liboma periodique. Petit sokoko. Te, parce que to bando ke nene na respect, to bito tika ba distraction. Ao lingo mema biso na distraction, me na kon répondre ye. Petit sokoko. Ya lo biki oya kotanga komu na nga kotiaba mo. Yo zana mbongo yo. Petit sokoko. O zana mbongo. Bande kuna zaya kwa hibisa bino plasi ni iba mbongo na ye utaki oyo. Oyo ya tinda kipona basomba mwaya basomba kara. Nazo pesa bino ba revelasyo ango. Aza mutuwa bela kani liboma periodiki. Pone kebozo mwona na zaya mplen krizi ya foli. Metoko repondre eka na foli na ewana. Tangu wako koma normal. Ako yako komprandre ke na foli na ngambe kwebo bando tretenga. Yo peti sokoko yo. Yo okende koloba ke arena ekobeta mapo o decide. Tala mutu ya liboma oyo.
bande ko boli misanga lelo na okay parce que mutu ali boma makene na liboma okene na ba logique mingi te parce que to moni to ke na ba logique trobi to ti kayé mais to moni ka zo ke de loin petit sokoko yo bela ka liboma périodique mutu yo so ayebi ba autre signaler biso ke ninga bo moni boza en pleine crise à folie. Osa ko annonce même que concert ya arena ko beta na Osa liboma okanisi awa ezana na place au fanda kawana na nganda moko ya lotoko ya nini ke okutia concert ce soir kaka lelo oyeba kate awa pona ko préparer concert senga même 2 ans 3 ans même une année tala muta liboma osa na kati ya monde na yo ya o pedi sokoko na mbulo ya yo ese okoka tout droit kaka mwana ya mama okokoka tala bato maboma o bazo kota na tozo respecte tozo tikelo tambe na monike ifona kenga ifona kende na usukonde mwana ngai na okende na opeti sokoko ngai soko lingala o guerre comme yo lobike wa kotanga yo kotia yo zala mbongo yo bandeko mbongo bomoni sokoko atinde akiao bato nyoso bazana ngola ba yebi koma ba transfere sale maka. Sokoko a escroqué qui agence. Yande kona biso, comment il s'appelle encore Gauthier. Oya sakana matonge bandeko ya Bruxelles ba yebi bien. Bandeko bo partager na biso bino ba vantire ya Sokoko. Nde kona biso Gauthier azan de ko ya sakana agence na ye awa na Bruxelles. Sokoko akenda kikuna ake ko na agence na yaki ya Angola boli misanga parce que normalement moi limier ça moi ja Sokoko akenda kina na agence o ya kugote ya Angola ayibiske alinga tinda mbongo na poto boyoka escroquerie a muto azo tele maboka un piaker comme ça mitoman ake ko ibisa to agence wana ke nazo tinda mbongo na poto me bo ebike na ala bakwanza. Donc bo tinda mbo pesa kuna mbongo nga nazo yela bino bakwanza. Batuni garçon za ikuna a pied confiance. Ça veut dire gérant o ya agence ya Gauthier na Angola a pied confiance. Parce que moni na Angola ba transfert mingi sale ma na molini ba sakana ba bureau tie. Ezaka to bengani boya to pesa ni na pembeni parce que ba agence ba ya ba tani ni ezaka risute. Ya ba transfert. Garçon na pied confiance. Azui code a pesi awa. Na société nani na entre nani na bureau na bango ya Bruxelles. Andimi ke sokoko a pesi mbongo. Bo pesa iku na 34,000. Sokoko petit sokoko. Bande ko bosa tout bo partager comme les petit sokoko. Na mbulo ya yo, ese okoka. Mwana ya mama. Tout droit. Na kana ikaka petit sokoko na mbulo yayo est-ce que yokoka le 8 juillet bande ko boya ebele bon négliger te makambo bozo mona ya ba petit ya imperial wana ba buzo ba nyoso ya gouvernement na bino occupation ezana sima nango azui mbongo batindi mbongo awa petit wana o yangola asimba ki ne mbongo te apieka ko cause na ni petit sokoko confiance atinda mbongo petit wana pesi code sake sulukura soko apese mbongo mbongo wana batia kozwango awa 34,000 euro na 34,000 wana azui ndambo apesi mwasi na ye azana anverse po apesa ye mbongo ya notaire mbongo ya notaire zani na batoba zana Afrique awa na poto tozwa kama mbongo ya bandako ya banyongo. Mais ce que na mwan mbongo na exemple ba tien dako 200,000 euros okoya na 20,000 balles 20,000 euros ba pesi on dako yango moni sokoko akosi bato ya agence ya Gauthier albina zo pesa mbongo abino bo pesa la deja kuna ngana zo pesa bino awo petit wana na koma zaki na ye inyora koma yoka ka sokoko sokoko petit sokoko azui mbongo atike kuna ah nini pardon atiko apesi kote okuna apesi sokoko apesi nano mbongo te. Awa basi na Belgique ba servir mbongo. Bazui ndambo mbongo
bapesi mwasi na epo asomba ndako apesa o bapesa mbongo ya notaire ndambo mosusu yango bapesa ki waya basumba ki nango mituka mbongo wana waya botango asombe mituka ayeba ki te place mbongo na yoti Gautier Gautier azana na matonge bato nyoso bayebi Gautier na entrée ya garage ya ba Rwanda bakende ko se renseigner makambo na zoloba Ti lelo sokoko apesa mbongo wana te. Donc, apesa, ayebi si agence apesa mbongo ya zo pesa kuna. Ti lelo 34,000 wana ebima te. E komi soki abengye, akomo finga biloko wa mama na batu. Petit sokoko bozo mwana, mbongo bozo kumise nango. To suki wana te. Na agence la grâce o ya zo kumisa wana. A frappe bango lisusu. Bo pesa mbongo kuna, nana zo pesa awa. Bo zela na yo kisabino, mwa, de toute façon, ba tebele ba si ba yo ki ango. Me nana yo kisabino, mwa voice muke, ya, bo yo ka eskrokeri na ye, ya, mutu o ya za kolo ba koma so, petit sokoko, telefone mousou so eza wapi. Gradi, bo pesa lo telefone na tibbe la ke yon, na son. Bandeko. Muto bino bozo lobake azana mbongo ngai depuis kala na budara ya azana mbongo taza mpiaker ngazo yo kisabino bato ba ebele ba yo ki majo ansona menga azo yo kisabino petit sokoko tout droit na mbulo ya yo mwana ya mama okoka pembe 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 partout parce que na tike la ki yo Comme yo lobike oyebi ma makambo na biso ya politique yaka na yango to yebi ke zali yaka na yango exposé yango yaka na yango pour que tu savais tout ça mi bali na age yo ya yo tout droit na kanai kaka waya mbaka yango na kanai kaka pesa ngai bandeko boyoka Masolo ya petit na bino sokoko po ya robi batanga ete menga na ose petit so petit na nga sokoko comprendre na ndenge na kosira ba ndobe ngoka petit tande ke obate la ke olate la bato ba bako se atango a muzee Kabila yo kanisi bato ba obanga yo petit oyo bande ko bo partager comme la ye hein bo partager petit sokoko na mbulo ya yo est-ce que yo okoka mwana ya mama sokoko okoka Toko sili sa yo gaz. Le 8 juillet bande konangai. Concert eza ya makasi. E na li concert eza kuna tosengi. Manifestation ya makasi bande konangai. Olinga ka Congo. Olinga ka peple Congole. Bino moko bozo yoka. Ba proje ya batu ya maboma ya boye. O bazo linga peple azo kufa na este. Batu baza ko sufrir na este. Bango ba ya ko bini sa biso awa. Bango ba ya ko bini sa awa. Simple. Chana o kote simple. Ba ya ko bini sa biso awa. Tala mutali boma oyo na bako si atango wa muze ya ver oya ko tele mabike oya ko meka ko tanga kombo na ngai nga da ina tanga ngosu na ninga mabe petit sokoko hein petit comment osa ventirer boy bande ko na zo ya na revelation moko moko ko yebisa boyo kanano masolo ya petit sokoko Petit Sokoko, Boyo Kaye, je pense que tu es bien, si tu es yoki yango, mais tu es bien, tu es bien, tu es bien, pour Boyo Kaye, Aza Stefa quoi, Stefa, un fait man, escro, Aza n'a pas eu le quoi, malungate, comprends? N'a évité, Bose la Nazo Luka, Nazo Luka Bande Kurangai, Na yo kisabino na ebike bele ba yo ki ma joana ya koma mwasi moko azo lela mbongo na ye zongi sa mbongo ya bato vutula mbongo petit sokoko vutula mbongo ya bato Boyoka. Opesa nga nimeba boketu na benga boketu boketu nga pena ya lo aso kokona ebivya ya lo aso kokote mobana nga ko benga boketu
Bande obozo yo kam muto alobi aza na mbongo. Moi si obozo ka explication na ye, ça veut dire il fallait que akendaki na agence la grâce. Ba ebisi atinda soki 7000 dollars et 7500. Kaka ndenge auti ko frapper Gauthier, Maserati ki pa vite na pesion boti. Hein? Kaka ndenge auti ko frapper Gauthier, a frappa ki disu na la grâce. Société azolo ba ki atinda ki mbongo ebele. A frappa ki bango 7500. Ça veut dire ake wana a ebisi bango ke tala bo pesa bango deja kuna mbongo. Bo pesa bango kuna ngana so pesa awa. Bino bo pesa bango deja kuna. Bande boni misanga na pale ba osa ba travaux hein. Bo yango bozo ka mama kelele na pale osa ba travaux quoi. Yango bozo mona ke awa kuna akosi kuna ke bo pesa na zo libérer mbongo awa. Na grâce awa ba servir. Je pense que eza parmi dernière mbongo o bo ke twa zwaki. 7000 pona ba makambo ba mituka si sa so ba ba mituka po mutuka ngwa ba ndo somba ona ba nyongo abande o pesa muke muke a pesa e kachite azaki a piatini 1000 a pini be 2000 nde mituka mu moni bokecho asimba. Je pense que dernier monta oyo bokecho asimba ki yangwana ba escroquerie escroqua ki agence ya bato ayebi si bato agence bino bo pesa dia na Bruxelles ngana zo libere bino awa nde solo boyo ki mama ba mama o bazoloba mwana bato balongole musala a ba pesi a ebisi bango te sokokwa si a pesi mbongo kote o ba libere ku nzoka sokokwa pesa mbongo te na sili si wana te muto ali boma boy un mitoman parce que na bado ke nena na gentil na monike ku sokokwa li gasa kana bato o ko meme la biso distraction te toza ko mobiliser mais toza ko répondre yo na na koko di koko suki a pembe partout. Yo kofi yo kansi boko sakana na bato ne boka bosa. Ozo sakana ko aza nani sokoko nani kofi sokoko aza na état normal te période o eza période abela kaza na maladie moko abela kaza maladie périodique ya folie sokoko nini kofi o romide il faut porter yo plainte bande kwa sokoko bo porter ye plainte parce que sokoko aza na moment ya maladie ya liboma o ya bela ka périodique o nga na zoro ba famille na yebi. Na moment boye abeba na kana batu nyoso na kofesa mino example. Bomona ki tango anini koko nini kofira. Koko di koko anga beta concert. Biso to tinda chokoko te abenga kofia. Ye moko abenga na ndenge na ye. Ami kumi si kuna ebisi kofi na kobini saba soda. Wana zake en plein liboma na ye. Me awa azonga ki normal. Akoti na contact na kofi. A s'excuser, au moni mama, tolinga tofinga mama, boye boye. Lero yon sou zongi li boma, au moni a sa en pleine folie na ye saisonnière. To sou yon a te, petit kaka petit sokoko, ya zon moni a kia zan ambon. Petit sokoko, obo sani ke, obi misa ki ndekona biso ya kotumba kelke par awa na poto, oye bisi biye akita na mboka moko boye, na boye ko pesa ba detay. Na zoti na ambon. Bande abimisi mutu ya nanda ko na ye atiki bana na oti na mbongo lobby zwa deja vol mutu abata defi na mbongo afuti biye avion po atende kote ya kotumba tango boyoka ki wayambo aolobe ya makambo ya kotumba mutu alizwa vol akenda
afin d'ici mutu aboto 3 mois bazo benga kalelo lobby ti lelo mutu aboto azonga oh akosombele ba biloko moko na boy ko pesa koloba wapo to pesa avantage na ba nini ba adversaire mutu aboto mingi a déplacer mutu aboto mais mutu na déplacer na bien naye. Et putain, il sait que mutuara kufuna kufute le billet. Non, yo somba déjà billet kaka. Ngai nazo somba kiselo tango zoko makuna. Mutu abato azui billet. Akiti na mboka mo ya pembeni wana. Banda ko benga ka sokoko, petit sokoko. Un fou joyeux. Ali moi, ti lelo. Apesa mutuana, ti azonga. Siko mutu ande mwana bino boke ndeko yipisa ke azana mbongo apesa ki bino 300 mil akobi misango wapi nako yipisa bino liboma na ye uti wapi nazo yipisa bino liboma na ye euti wapi oh, koma limieri nangezo kita kita boi pampa mba sekwa sike sini papa oh. Maziratia zaka na ye na rezo ya kulubake sopa anga ye bandeko liboma ya sukoko e uti akota gine kola basango un certain moment nazo na ba revelation e belé akota kina e azakota kina na comme sango yango moni sali sala e boy ezaka chaque jour te ezaka périodique nazo lo bango te pona ke po alobi biloko na ite ngala ya koloba makambo eza vrai azana en pleine crise ya folie. Mais la folie n'est pas tout petit qu'à te poser au sein de nos zoba. Si tout aux autres mobilisés pour n'a pas confondre, bah Kofi ou Kofi là au Kokobar a commis qu'au bomba na na simanaye. A commis qu'au bomba na simanaye. Yo petit sokoko. Yo kanisi ke arena ezanda ko ya tata na yo. Olo bate orchestre ko beta lobby ya Kofi moi oyo ba principe ta la folie no place zo tinda yo. Petit Sokoko, Bokecho en pleine prison. Abengi yo, pona mbongo ya avoka. Nasa kotinda, Bokecho, lobi na kotinda mbongo wana. Donc, yebi saba mama baza la calme. Ti lelo na nenge Bokecho abima prison. Apesa mbongo ya avoka, temu, boyoka ki Bokecho alobike, mwana nanga mutafuti mbongo ya avoka. Mutobi no bozolo ba ki apesi biso ba 300 000 la ba 200 000 et pas bino ba combattant esprit faible ba combattant ba mpiake soko yo ki ka makamba mbongo ba moko moni za vrai mara moko boyo ki ka makamba mbongo mo moni po boza ba mpiake bo lingo salate o komi o calculer déjà 60 000 85 000 plus 300 000, 445 000. Donc, ce qui est quoi, il y a ma boko nangai. Nombre ya boule ya bangi, on a wando mela par jour. Ce qui na mela ka 10 grammes, na matimba mo na 100 grammes ya bangi. Bato ya esprit faible, boyo ki ka mbongo, mbala moko, bokanisi batonyo, so baza bezo ya mbongo. Vous avez des problèmes avec un fou. Kofi olo mide tika koko di koko. Tika ko utilize petit sokoko, azan pleine folie, neni, crise ya folie. Alobi mutu atanga ete ngai na tangi yo petit sokoko. Bino pe ba kombata esprit faible. Boyoki kaka som kaka. Me entre biso na bino. Me bino ba uti kotanga bino ba fo kombata. Boyoki petit wana sankara tangi bino na kishasa kuna. Bato bozo solo na bango po mizike zonga. Batangi bino eske biso ba tototinda tanga bino. Petit Sankara, attendi bino. Attendi ma combo ya toba za pour musique. Bande tokanga musique oyo na ba raison. Ba raison ezalaki parmi yango l'occupation rwandaise. Ba raison nango ezalaki ke ba viol, ba massacre. Ba raison nango ezalaki ba détournement. Siko yebisanga lelo. Bino ba ex-combattant ya esprit faible. Le lobo komi koloba miziki ezonga.
et là qu'on y échangeait la Congo au Bokangé la qui musique avant au Etindi siko bino lelo bon la musique est zonga bon et puis ça vient choquer et là qu'on va échanger mais peuple les aïrois bosa quand même la mayel Moutoya qui manipulé bino tenenge Félix a pour nos intérêts na yemoko a manipulé bal de grabis à Kasai a manipulé peuple bak faut combattre monsieur bal il va manipuler bango bino parce que bazar a intérêt moko boye na o bas na bitu so va promettre bango so va po congolais est capable à côté qu'à Congo li kolo a promesse. Merci mingi chéri le commando congolais a prêt à côté qu'à Moninga ndekona ili kolo a promesse ba petio ba combattant o ba tangi bango na e pas Sankara bazo linga ko manipuler bino bazana ba intérêt kaka ndenge Félix a manipuler ba tumususu pona ba intérêt na bango moko c'est comme ça ba petit mususu ya ba combattant bazo linga ko manipuler bino ko bango bazana ba intérêt na musique wana ba promettre bango quelque chose. Oh, boyamba ki lora sokoko, nenge ni momoni nenge bosu ki meboza ba di boma. Mikolo, menenge boza toza pe embele, toza mikolo na basu ki apembe, embele pe to bota. Eske tango yo bota ka mwana na yo, oyeba kake mwana wa kozala muhibi, mwana oya kozala escro, mwana oya kozala ndumba, oyeba ka oya kozala ingenier, oyeba ka. Esa nenge mwana komba? Mutu tango aye na esprit ki momoni muto yo, aye kom kombata. Bo, fani na emwa mukebo, toko momesana na ye. Si y a tout bien ça combattant. Si qu'on s'en dit à Balouki, il y a biso peuple mokonzinini. Est-ce que na kati a combat moutou ali boso à Balouka? Ezaye, petit sokoko, ezaye. Boye mi bako ba na Paris wana ba Martin Sali bani ba Balouka Balouka. Est-ce que peuple mokonzinini e Balouka ki bango? Mais ils ont la ADN, il y a peuple congolais, ce sont des traîtres, ils ont la carte à ADN. Mais ils ont tout, il faut être moins en plein travail, il y a carte à travaux dans Mdakwa. Moutou aïe, n'aïe, biso ce que tu as la mesure, na thermomètre, ou bien la mesure, la comité, ce que moutou a combattant, ou bien sincèrement, tu es vite, tu es ami, na combat, va départ et ça les boni. O na zomo na petit mosusu oyo oya za koloba kuna ke ba ye mais o tu ko zale pa chiba la kala mingi te na boy ko tanga bino ba kombo pona boy ko kotsa bino na na ko matsa po biso to ale vir peuple mo ko zisa le vir tout droit na kanai kaka wa ya mbobenda bakarwana na mbulo ya yo yo ko kozongisa muziki. Écoute, hein, bon sentir. Mais n'écris à Mikolo, yo. Hein? Mikolo, il a kaka. Tout droit! Hmm? Tout droit! Nakana y kaka. Ouais, on va ça Yankee. A Bendi Bakar. Hein? Ouais, on va ça Yankee. Bakar, on va appeler ça Mingi ba Momi. Hein? On peut si moi Momi ba Nini. Mais, yo, moi, on va appeler ça moi Momi. On va appeler ça Momi. Bon, on va Yuma. Hein? On va Yuma. Tout droit na kanai kaka yamu waya mbabendi yango na mbulo ya yo mwana mama okoka musique ko beta te le 8 juillet peuple zaïrois na le 9 il faut te frapper bande ko nanga bo senga ba congé problème eza boketu te makambo bo moni ba attaquer nga na boketu eza ya biso te eza plan ya ba rwandais. Eza plan ya ba rwandais et soki bo moni makambo ba attaquer ba lobeli biso ya lokuta. Au moment que Kaka bato bazaba pro rwandais surtout bato à Paris. Na mosusu azawa na Bruxelles bolole momeli jamba ingénieur ça veut dire agronome. Asala agronomie donc alingo yo ka place nini bange zake agronome. Bosali ba émission beaucoup mais bozo comprendre te que langage o ya Koffi Olomide. Langage koko di koko. Na langage ya petit sokoko eza danger pour la nation. Nani a évité que Koffi Olomide, Koko di Koko, souki a pembe partout. Que aza pro kagame. Siko tango bafandi boyena na petit sokoko, moutou aza en pleine folie saisonnière, mbala moko, bozu yango. Bozo mouna teke aza danger. Peuple zaïrois, musique o ya impère. Eza musique o yaza ko linga ko yango de porte. Clé et fongola makambo tout bandeko bo partager. Bo partager.
yango nde zolinga efungula porte ya makambo tu tokota na distraction musique ezonga mboka na biso donc voix ya diaspora bando yoka mate vrai voix ya diaspora zo yoka ma à travers blocus ya musique yango monique bazo combattre quand il faut ba meme la biso musique ba combattant ba esprit faible wana ba la moko ba zo sala ba campagne bino pe bozo yoka kabango peuple zaïwa, tous ont quand même conscience. Musique et tokanga qui ango n'a pas raison na outiko yemi sabino. Mais elo koni ne changer lelo na Congo o épousé siko batwana bano baké tolongo li musique. Et tolingi nini, et tolingi musique ezongo. Ba yemi sabiso raison nini. Oh, elo koni si zaka na suka nango. Mais oui, occupation pa il faut zaka na suka nango. Est-ce que occupation est sili? Oh, et donc, on y est, c'est un il faut qu'on fasse la console là. Mais bon, t'in, non, Félix, aïe, au Canada, n'a pas, n'a pas, n'a pas, n'a pas, n'a pas, musique pas, n'a pas, n'a pas, peuple zaïrois, n'a pas, n'a pas, n'a déjà congé. N'a pas, petit pas, n'a pas, n'a pas, n'a pas, n'a pas, n'a ni chaud ni froid. Oh, ngai makambo ya pokomba, ngai na moni, ma musiciana, totala, ba yemba ki. Yo moni, yo yo kite ba pechol, ba so kumisa Félix. Bo yo kite ba kombat, ba pechol, ba so kumisa Félix. Po ba kombata moussou, ba zana ba ngoni shoni fwa. Nga na moni makambo ya ba pechol, to ba ndo tala kaparka. Awa kaparka yko za la te. Kaparka yza te, tout le monde na sa ki moko. Muta obeta musique za te. Soko moni olembi koza la hypocrite, zala na kaya bato bazolinga musique. Koza la hypocrite, to mona ke boza na biso zoka boza bakanga mbomususu. Boza bozo mo oyebi mandiko langa. Ebele bazako orga, bazako mobiliser même te pour na concert ya le 8 hein. Ebele bazako mobiliser te pour baza na kati déjà. Baza na kati bando ki ba vampire, des sorciers. On va vous gagner. Donc on gagne bien nos combattants et faibles. Oh, au moni, il faut qu'on t'aille pas par cas, pas cas par cas. Bon, bango peut-être, bah peut-être qu'il va pas fumer ça qui Félix était. Mais yo qui va toi, bien nos boyo qui était toi, impérial bah au fumer ça Félix. Boyo qui bango t'es, génération Félix banane et génération Fatih banane. Musique est kobeta maté. Tina 2000 katamoni musoa comme 2098. Et kobeta maté diaspora. Makambo bomoni poyo yo mon petit nini sokoko. Oya zabita za debi a folie. Oye tozalaki naye? Tozalaki naye? Ma makambo ya lobi ke soka lobi. Alo bayango? Alo po tozami bali to ye makambo to sala. Alo bayango? Pe alo bango mobimba, apesa ndambute. Alo bango nyoso. Na kati ya komba, tozo luka bambongo. Tozo luka tu, pona ko sala masolo. Aleka aloba. Po to yebike azana babiloko wana tu. Kom to yeko komprende ke musana yeko arejite batu. Al pibliye yango babiloko tu, oto bandeko sona makambo. Ya balari baluku. Al pibliye yango. Tant ma petit au bazar en pleine folie saisonnière, ma petit sokoko. Ma talio, quand ici que bazar au banga, on a vesti le cola, mouto à mouze, à gouvernement à mouze, le cola, nini ma panga, mon ananga. Yo sakana, yo kasi ma tonisso ma faible en esprit. O kasi ma tonisso ma pauvre en esprit, faible en esprit. Ngai na kosa na ofasi. Ce qui te bande, faut éviter, tout le bâtiment, faut créer ma polémique, tout le monde, yo soko mokene moussika. Tomoni oko ngai na kosala na ofasi petit sokoko. Naza na mbongo na hotel ya ke mbongo na hotel na emission le 30 na uzongi selo mbongo na yo. Comme ça na kozala ndenge nzambe Yesu azaki devant diable. Azen se ya rien de toi à moi. Si ya quelque chose de toi à moi c'est les 700 euros que je vais te rembourser. C'est quoi ça? Un fou saisonnier. Bah mususu pe bazosa soko kwa tangi liste atangi mbongo ala kisibino ba coupon ala kisabino ba coupon
ala kisabino ba coupon bomoni coupon oyo dati boy boy monta yango oyo bomoni coupon ala kisabino yango après to calculer soki asala ki ba virement oui et ça ba virement mo soit ça ki pona ba t-shirt mo soit ayebi makambo ye mo ko ayebi po jour to ko yawa to ko poata ye ame kaka ta ko mona ndenge na na place ba okanga ye mais biso to ala ba esprit ba lâcheté pona ba ndotanga bato pona ko poata bato oh na ayebi makambo na sala yango soki oui tozala mibali tozala lukabanzela soki okoloba loba loba makambo za nango soki bato bakobeba ko bamboma bakoloke oza ndoki ya solo eza yo est-ce que makambo oyo yo tukoyeko oyo kota oyo koyeba yango eza pona muyibi ou bien pona détournement ya mbongo soki makambo ya mbongo ezoloba mamanini eza pona makambo ya bitumba soki oyebi yango très bien muyibi sorcier ozo intimider batona bimisa yango makambwana peuple na biso lokaka solution ça veut dire que toi mi bal to bandi to lokaka solution bimisa yango un fou saisonnier kala mingi te bomo na zongi normal akoyako bande ko bolimbi sangai bomoni tango wana na zende ko loba boye akoyemisa bino ki out en pleine ligne folie tala petit sokoko dani petit sokoko basa ko manipuler basa ko sakana nawe pa ya profi olomide complexé pa ya profi olomide koko di koko osa complexé yo petit sokoko pa ko ya petit profi olomide wa osa complexé tala ndenga za ko enregistrer yo azo lo biso lo ko la mwana muke peuple zaira to ko tala ba distraction wana o nyo sa ninga ka Congo bosa ba stati bosa ba mobilisation ma concert o ya le 8 juillet eza concert eza ba anger tout Eza concert o eza kolinga e fandi sa ba Rwanda Chilombo ame mabato na distraction ndenga memi ba patinwa na makamba concert ya impère e ya nini ya wenge yango moni ba tindi ba petit wana ba za ba éclairer poso ke le ki se fini yango moni ba combattant motu ya sans esprit tozo mona mabe ba petit wana te bo bino zo Marie Paul za ki asala ki mabe po ni tokanga to petit Marie Paul Marie Paul asala ki mabe Bande, quand on a ça, on a évité. Alors, si on a dit, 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 petit ou un sokoko. Mais comme on a dit, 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 bande, on a dit, c'était fait man, mythoman. Azana mbongo te, mouta ko sabino te, c'était voleur, frappé. Azana mbongo te, même les gens ont confié à ce que c'est vraiment. Donc, je ne sais pas 300 on a été quoi. Confié à mon amour, bon, on est à Tikaï. Et là, c'est à qui n'a pas bien. A ébiqué à Zan et Piaké, il y a un moment à arrêter. Confié à quoi arrêter, mon tambongo, t'es pas ébiqué à avoir intérêt à Zalina Robenda. Confié à quoi arrêter, mon tambongo. À quoi arrêter, t'es pas ébiqué à ce qui n'a arrêté, mais à ébiqué à Zan en face, un mythomane. Un fou saisonnier. Peuple Zaïrois. To se concentrer na mobilisation ya le 8 juillet na le 9 juillet ezali ba concert ya occupation o eza produit par Félix na le kinaye po ba ya ka ba fungula nzela ba concert ezonga Boniko ofandi boy na mbakos wana soki ya mbakos ya tango bato a muzika Kabila oye kaka boy bizo peto banda Hollanda tala même na ilateli no muto mbongo za lata ka bongo vestiment boy kuba boy et quand il même faire bien té sokoko yo za mbongo yo petit petit sokoko oloba ki muto akotango ko tia mbongo na moyen na fanda kana ever petit sokoko un fou saisonnier oh talaka batu mususu yo ba fuli fuli yo yebana ki yo petit sokoko oyebana ki wapi o escroquer ba mbongo abatu o pesi wayambo o wayambo tout droit na kanai kaka benda bakarwana na mbulo ya yo mwana mama est-ce que okoko zongisa miziki tala muto ali boma oyo suki ya pembe partout yo na kofi équipe moko nationale ya blanc soki to bandi koluka ya noir ekomona na te équipe ya blanc partout
bande ko bo partager ko mela eko au moins ko respecter mutu na ko éviter ato tika eka ka etinda ka mutu a pousser bo e bo tindi ka bo yebisa ye abi ni sama kambo za nango toza makambo oui toza makambo na e moko Félix a ba ke bo ke tuna iso ba za ba to blague te a e bi ke to ba to blague te après bitumbe ke na mbongo eh acha makambo tuna me atanga tala bolole o ya mukolo oyo yo kanse ko ya ko intimider ba tuba roba te pona yo o soki bolobi na ko bimisa incident soki diplomatique sala yango nini ezala nini pore il fallait ah tala bizenge ya mukolo o zaza na mosa swa zaza na mbongo o kimisi mwasi na ona bana ba yeko senga ngunda na Belgique yo zaza mbongo mutu mbongo akimisa abasi ba senga exil. Tout ça, moi, gentil, au comme il commande à l'eau, là, est fou. Son coco numéro n'a pas eu bien beau. Il numéro n'a pas eu bien beau. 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 Oyebi to bando sur la mutoza mire na matirite. Donc ba buzoba na yo wana memela ngo na batu mususu. Mais soko lingo chama tumako, tuma mikoso na makambo mboka ngala ko na ko atakeyo. Na ko atakeyo. Loba biloko zo linga o loba wana. Yosa na mbongo yo. Ce qui est au sol, il y a des gens qui sont en train de se faire. Ils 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 sont en train de se faire. Ngai moko na kosila na yo konso ki bato balobi botika ete mutu ali boma musu foko beta ye foko beta foko to moto zo tika ye to lo ato evite azo kondena buzoba ona kotia ba mbongo na nga yo za na mbongo yo Aaron oya tambola kana bokechu leki na nga Aaron mikolo yo koya okotambola kana mingi te na quatre pine na osomba kana mingi te. Tozo kende, inane. Vie Edi Bolombo. Edi Bolombo. Moutou kana ko change moutou kana wana ozozo wa moutou kama osusu. Ti lelo, ngai moko. Na ko sombe la bokecho ndako na kishasa, yope na ko sombe la yo quelque part. Eh, donc, ti lelo mo yibi. Aventurier, frapper, fait man. Tala bolole o kanchi batiki lo toka, kanchi batu ama. Biso toba master na yo. Baba memie na vatiri kingo ni banda. Zambi ya pambula bino madigo na ngayi. Poso kina kumchimebo ina kukrashe lisu ya ebele makasi. Pase naana mesha ya mutuwa ukanisake. Pasike ba fulio. Yo yebana ki yo peti sokoko. Yebana ki wapi. Nani ya yebi yo peti sokoko yo. Na bengi yo pechupo epe ya ukanda ubi miso uzana ango. Merci mingi la matuba koti. Zambi ya pambula bino.